Mbote, mbote na biso nyonso tolandaka acte de la repentance sika nyonso bozwami topesi bino mbote mingi tika nzambe na lola za na bino baye oboponi nzela ya vérité, bino baye oboponi nzela ya bolingo ya nzambe, pamba te bolingo ya nzambe ndenge Biblia elobi na biso, mokanda ya bomo elobi na biso bolingo ya nzambe ezali ya kobomba mibeko na ye. Ndenge mokanda ya Jean chapitre 14 verset 15 elobi, moto moko tako kolinga nzambe soki abomba mibeko na ye te. Yango topesi bino mbote eloko boponi nzela oyoyo ya koyokola, ya koyeba ndenge nini ya kozala bolingo ya nzambe na motema na biso mibimbi. Topesi bino mbote mingi. Mbote lisusu na bino baye bobeti libaku mbala liboso mpona kolanda biso na kati ya arche de la repentance. Topesi bino mbote niliki ete kozala mbala ya liboso kasi ya suka te, nde tobanda kokutana ntango nyonso na nzela oyoyo ya arche de la repentance po ete tosololaka makambo oyo etali bolingo ya nzambe oyo elakisi kobomba mibeko na ye. Na mokolo mwa lelo toye kosolola na bino likambo oyoyo ekutanaka na bana na nzambe mingi, surtout na biso baye oyo tondimi kolanda nzela ya acte de la repentance, nzela ya bolingo ya nzambe. Makambo ndenge wana mpe bandokutana na biso mingi, nde tokomeka mwa moke kosolola mpona toyeba soki tokutana makambo ndenge wana ndenge esengeli biso tosala. Na yango tokokende na bombango mpona totanga na mokanda ya bomoi mpona toyeba likambo nini toye kosolola na mokolo ya lelo. Na yango nde tokofungola Bible na biso na Matthieu chapitre 4. Matthieu chapitre 4 ya solo tokotanga yango na le premier verset kino na 11e tina suka, kasi tokokende ndambo na ndambo nde tozali kokende tozali ko expliquer, intitulé Tentation de Jésus-Christ. Matthieu chapitre 4 tobani na verset 1. Na verset ya liboso balobi boye, tokende na premier verset ti na verset 3 4 bongo topesa nde to yanola pour moto ameka ko comprendre likambo nini ezali na kati wana. Soki tozwi etangelo ezali boye, alors Jésus fut amené par l'esprit dans le désert pour être tenté par le diable. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il eut faim. Le tentateur s'étant approché, lui dit: si tu es fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent de pain. Voilà tout ce qui est dans le verset 3. Alors, tu nous expliquer nini, tu nous lobake, et si ka nyonso yo mwana nzambe ozali, et si ka nyonso yo opona nzela na solo ozali, tangu nyonso wanokutana na pasi na bomoi na yo pamba te tango oponi nzela wana yebaka ke ba ambushe kozala mingi, mabule kozala. Tango nyonso kozala na pasi, tango nyonso kozala na kozanga, okoyoka mongongo moko ebanda kosolola na yo. Mongongo ya Satani koya ebanda kotante yo, ebanda koloba na yo ndenge yo ozali boye. Soko ozali pena mwana na nzambe, mpona nini boye, mpona nini likambo boye ekomeli yo, mpona nini boye. Mais soko olandi nde eyano ya nkolo na biso Yesu Kristo oyo azali liloba, nde oko comprendre ndenge nini so makambo ndenge wana ekomeli yo, ndenge nini yoko kozongisa eyano. Toyoka ndenge nkolo Yesu Kristo alobi, ntango balobi na yeke azo mabanga bongola yango komisa yango mapa soki mpenza azali mwana nzambe. Yoka eyano ya nkolo Yesu Kristo alobi: l'homme ne vivra pas seulement de pain. L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Moto akovivre kaka na lipa te, kasi na maloba nyonso ali kobima na monoko ya nzambe. Biso baye oyo tokolobaka ke Yesu ayaka kochange mibeko, ayaka kobongola nyonso. Nde na ntango oyo tokoluka tomeka mwa moke kosolola totala eske mobeko oyo Yesu alobi ke likambo oyo Yesu alobi ke moto akovivre kaka na lipa te, kasi na oyo nyonso ali kobima na monoko ya nzambe elobami kaka lelo to mpe aloba yango deja lisusu na Ancien Testament, pamba te Bible elakisi biso ke liloba ezali Yesu, selon Jean chapitre 1 verset 1 et Jean chapitre 1 verset 14. Tokende siko na mokanda ya bomoi totala soki elobama liboso te
soki elobama liboso te wana toyebi ke ya solo bamibeko echangeaka nango yesu aye kochange na ye mibeko nde tokotanga na mokanda ya Deutéronome chapitre 8 verset 1 à 3 totala soki likambo wana elobamaka liboso te. So tozwi Deutéronome chapitre 8 verset 1 à 3 tokokenda mobango etangelo ezali boye. Deutéronome chapitre 8 verset 1 à 3 etangelo ezali boye. So tozwi tolanda etangelo ezali boye na Deutéronome chapitre 8 verset 1 à 3. Elobami boye. Vous observerez et vous mettrez en pratique tous les commandements que je vous prescris aujourd'hui afin que vous viviez, que vous multipliez et que vous entriez à possession du pays que l'Éternel a juré de donner à vos pères. Souviens-toi de tout le chemin que l'Éternel, ton Dieu, t'a fait faire pendant ces 40 années dans le désert afin de t'humilier et de t'éprouver pour savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur et si tu garderais ou non ces commandements. Tout ce qui n'en a vexé de wana pour nous expliquer. Donc ngol ba ke yo mwana nzambe esika nyonso oyo yo kokutana na pasi oza na mai te oza na eloko ya kolia te ozali na mokanda te oza na mosala te ozali kolela yo tobondelaka nzambe na ndenge ya solo moza kokutana makambo wana ozali kolela me nzambe alobi awa ke à faire traverser yo to pas l'élection de l'étape wana pour atala disposition motema na yo soko kotikala toujours kosimba bibeko na ye to pe ko abandonner yango moni na ntango wana nde mingongo ekoyaka ebele mpona kolakisa yo nzela mosusu soit oyo abandonne oyo sika ozali po to mpona nzela oyo ya mabe me nzoka nde alobi nazosala ndenge wana mpona tala soki kosimba mibeko na nga kaka to mpe kosimba yango te po ayeba disposition motema na yo soki okotambolaka na mobangi ya nzambe soki okotambola na mobangi ya nzambe te okutani na makambo oyo ya pasi na bomoi na yo na ntango wana nde osali examen de conscience omizongisi epai ya nzambe na ndenge ya solo po ete nzambe ntango aza kofere traverse oyo betape wana alingi ayeba disposition ya motema na yo soki okogarde kaka position oyo wana ya kolinga ye na motema na yo mobimba to mpe kochange nzela. To continuer dans verset 3 noki. Babi, il t'a humilié, il t'a fait souffrir de la faim et il t'a nourri de la manne que tu ne connaissais pas et que n'avaient pas connu tes pères, afin de t'apprendre que l'homme ne vit pas de pain seulement, mais que l'homme vit de tout ce qui sort de la bouche de l'Éternel. Omoni. Alobi, avec osala ndenge wana po apprendre yo ke moto akovivre kaka na lipa te akovivre kaka na lipa te mena oyo nyonso ezali kobima na monoko ya nzambe alobaki yango na Ancien Testament aye koloba yango susu na ntango oyo epai ya satana. Donc mpona kolakisa yo ke tentation ya yesu oyo toali kotanga ezali mpona yesu te kasi ezali mpona yo moto oyo okolandaka nzela ya nzambe moto oyo ndimelaka nzambe na motema na mobimba olingai na motema na mobimba pe olingaka ndeko no lokola yo moko makambo wana ebanda kolanda wana bomoi na yo ntango nyonso pamba te satana mpe awandaka koloba na yo po ete aloba na nzambe ke tala kaka okomona soki otiki ye boye akoya vers ngai ndenge toyebi lisolo ya Job ndenge ezalaka ase détournaki te atikalaki toujours na nzela ya nzambe ndenge yo moto ozali kolanda mokolo lelo ozali koyoka bato bazali kotiola yo bato bazali koseka yo bato bazali koloba ke non tala ndenge ozali okasa moto azalaka na poto te bazali koloba no makambo ya ndenge nyonso oyo esengeli mpona kobungisa yo nzela na yo ya solo ya bomoi me yo tiaka na motu na yo ete banzela nyonso ozali kotraverse bapasi nyonso oyo ozali komona nzambe azali kotala disposition ya motema na yo soki okotikala toujours na nzela oyo ya ye to mpe okokende na nzela ya moyini pamba te mingi mpe na ntango tozali koloba lelo oyo bakenda na nzela mpe kaka ya mabe mpona bapasi kaka ya ndenge wana pasi ekomeli yo kolela eyeli yo konyokama eyeli yo okoki lisusu te olobi bon esengeli na ngai nakende kaka na nzela wana pamba te okokutana na makambo ya ndenge na ndenge me yesu alakisi yo ke ata pasi ata kolela soki oponi nzela na ye ifo yeba ke moto akovivre kaka na lipa te kasi na oyo nyonso ali kobima na monoko
ya nzambe. Totangi yango nde to continue pona to faire comprendre pa ya bana na nzambe makambo nini tokokutanaka nango tango toponi nzela oyo tozali. To continue yango na verset 5 na toujours na Matthieu chapitre 4. Na verset 5 balobi boye: le diable le transporta dans la vie sainte, le plaça sur le haut du temple et lui dit: si tu es fils de Dieu, jette-toi en bas, car il est écrit, il donnera des ordres à ses anges à ton sujet, et ils te porteront sur le main de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Omoni, de ce qui n'a pas verset 6. Omoni, Satan n'a pas le il est écrit. Donc Satan n'a pas écrit Bible. À côté, ça peut pas verset biblique. Ndenge mope, ban nanzambe, oyoyo, to koti nanzela ya nzambe, to kopé ça va verset biblique. Mais misusu pe to zali conduit na molimo ya Satana, pe to ali kopé ça pe ka ba verset biblique. Mais différence c'est que ozalaka ndenge nini, to koyeba yango awawa. Mais tout tanga non, il est écrit au Satana lobby. Pour te dire que Satan n'a pas utiliser la Bible. À Péchi chapitre, total à la Bible, et si quand il chapitre où Satan a Péchi, il est écrit. Total dans Psaume 91, Psaume 91 ou bien Psaume 91 de Babel Jibalobaka. Psaume 91, verset 10 à 12. Total dans Mbango, Balobi Boy, dans Psaume 91, verset 10 à 12, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau ne t'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur le main de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Omoni, yangwana, likambo Satana, auti kopesa. Apesi verset à solo dans la Bible. Est-ce que contexte nini oyo lobami na kati ya verset oyo? Omoni, esika ko kabwana ko zalaka entre bana na nzambe na bana na Satana, bana na molili na ba verset fo oyeba nanu contexte nini oyo elobami na mukanda na chapitre na verset otangi. Alors totanga non na chapitre wana kaka na Psaume 91, totanga na verset 1 à 2 pour na to comprendre contexte nini balobela ki likambo oyo o Satana oti ko loba pa Yesu. Po Yesu ntazali loba. Total la vrai contexte na moto comparé na et yano akolo Yesu. Totangi na verset 1 à 2 na Psaume 91. Balobi boy. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel mon refuge et ma forteresse, mon Dieu à qui je me confie. Omoni moto oyoyo ako bomba maka na se mapapu ya nzambe o ako bata makapa ya nzambe. Donc moto wana bata wana se wana mapapu nzambe ko batela kandenge wana yali moto oyo akotambola ka selon volonté ya nzambe. Moto wana nzambe ko batela ka ye na se ya mapapu na ye akobata maka na refuge ya nzambe. Moto wana ndenge Bible lobi ata soki akwei na ngomba ake komitika akweisama na ngomba te akende komikoisa ke nzambe ayamba ye non. Babe ata soki akwei na ngomba nde nzambe akotinda ba ange na ye bayamba ye yango oyo kaka moto akweyaki auti likolo akwei na se me moto wana azwi kute pamba te nzambe atiaki ba ange na ye bayambi ye bakitisi esi na se pamba te azali moto oyo akotambolaka na bobangi na ye ali moto oyo akobatamaka na se ya mapapu na ye ndenge Bible lobi lobi ata nyoka soki aswi yo na ntango wana kosala yo eloko moko te oyoki pasi mais vene wana sala eloko te babe ata batie bapoisonne yo ye akosunga yo po ete yo ozalaka deja na se ya mapapu na ye malobi te ke okende komitika ndenge Satana alobi ndenge wana mikweisa mpona atinda ba ange na ye bayamba yo. Omoni différence yango wana oyo ezali ya bana na nzambe na bana na Satana. Chapitre yango wana verset yango wana mais contexte nini oyo ozali ko utiliser yango moni lelo mibeko ezalaka lisusu te lia na yo ndenge olingi mela na yo ndenge olingi sa na yo ndenge olingi pamba te mibeko nyonso elongwa mpona nini toyebi contexte nini te oyo elobamaki na kati ya likambo wana nde totanga réponse ya mpona biso Yesu Kristu mpona toyeba likambo oyo soki ezali nini tokotanga na réponse ya mpona biso Yesu Kristu soki alobi nini réponse na ye apesaki pa ya Satana
ezali nini po to comparer na ndenge Bible lobi na biso po to lakisa ke liloba ezali kola na biso Yesu Kristo. Toyoka réponse ya kola na Yesu Kristo. Na verset 7 ya Matthieu 4, Jésus lui dit, il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Omoni, Yesu alobi na ye, ekomami okotante nzambe na yo te. Okotante nzambe na yo te. Ndenge toti oloba, okende komitika na ngomba, omikweyisa na se, po ete ba ange bayamba yo pamba toza oza pa nzambe. Elobi nde soki okutani nango na accident, to pe bato basali yo mabe batindiki yo, nde akotinda ba ange na ye, nde bayamba yo na se. Yango Yesu abi kotante nzambe na yo te. Satana lokola akotikaka te, amemi ye lisusu. Ndenge Bible lobeli biso, to continuer na verset 8 na Matthieu chapitre 4. Balobi, le diable le transportant encore sur une montagne très élevée, lui montra tous les royaumes du monde et leur gloire, et lui dit, je te donnerai toutes ces choses si tu te prosternes et m'adores. Moni, ceux qui n'ont verset 9 dans Matthieu chapitre 4. Satan a memi, le quoi la tikakate, a memi qu'on a biso Yesu Christo, qui non a ngomba la richesse, non sa mokili, a qui la sango pa kolo mokili. Fuka melangai, worship ngai, adorer ngai, na kopesa yo ba richesse na nyos. Omoni, ndenge lelope, et kozalaka, et pa na yo mwana nzambe, otangi ba classe, osilisi, otangi ba université nyos, ba mbongo ebima ki etina ba famille, osilisi, okomi na niveau moko, okiluka musala, oki na ba bureau wana okoti, surtout na mboka na biso neti na Congo kuna, ndenge ba science occulte ko makasi, nde kuna balobi na yo, awa siko zali, oki na bureau wana batali dossier na yo, ba sepe na dossier na yo bien, mais batuni yo ozali na kote nini? Yo lobi oza pa Yesu. Balobi na yo, awawa, soki olingi, musala ezali wana, mais longwa kaka pa Yesu. Yaka pa na biso, kuna okuta ba hindu bazali, okuta ba franc-maçonnerie ezali, ba inkankar ezali, ba illuminati ezali, ba rose croix ezali, ba soki ba Bouddha, ba nzambe ya ndenge na ndenge ezali wana. Na ba o mususu bakobela kombo ya Yesu me bazaka na banzela wana. Yo tango moni ndenge wana, babi adorer nzambe oyo ya biso tika wana. Ndenge bazobana ndenge Yesu baza koloba na ye na Satan. Yo tali o moni pasi eleki mingi. Eloko kolia eza te famille eza na pasi. Bango nyonso batalela kaka yo ozwi oponi nzela wana. Na tango wana olongwe na likambo oyo ya nzambe. Olongwe na kati wana. Oponi bango siko pe kuna ba condition ezali. Esiko yo koti. Yango ozomona na mboka na biso bana ya mikie ya ba 12 ans 13 ans baza kobotisa bango na bakonzi. Pourquoi? Parce que bato wana nyonso bakota na ba science moko ya mabe, ata moni mutu aza kolela pasi akokopesa ye eloko te oya ofele ndenge wana. Il faut kaka asala likambo pamba te ye pe azali conditionné sika azali aza évangéliste ya Satana. Il faut amema bato pamba te nzela oyo ye aponaka yango wana. Yango ozomona ba PD, ba homosexuel batondi mobeko moko ezali te mpona kokanga bato ya ndenge wana, mpona kopesa bango etumbu nde ezala mboka mosusu ya Afrique. Pamba te tomikotisa na nzela ya molili, tokomisi Congo cimetière ya molili po ete toponaki to adorer nzambe mosusu, toponaki to adorer oyo ezali nango belima, toponaki to adorer oyo ezali nango beskelete, oyo ezali nango na litomba moko te, oleto na nzela ya bomoi ya seko. Omoni yango wana omoni mutu ako mutema makasi, ata moni mutu na pasi ako kabela ete il faut apesa ba condition na ye. Yango wana omoni pasi etondi, mboka na biso ekomi na niveau moko ya malédiction, n'en parlons pas. Omoni pamba te balakisi biso gloire, totiki Yesu, toponi nzela ya molili. Ndenge yo mutu ozali kolandanga na mokolo lelo, yo mutu ozali na Kinshasa, yo mutu ozali na Congo, yo mutu ozali na Poto, yo mutu ozali esika nyonso wali koyoka biso, okuta na makambo moko ya ndenge wana, ko abandonner nzela na yo ya solo te, ko abandonner vérité to ezali Yesu, ko abandonner bolingo na pa nzambe te, pamba te bolingo ya nzambe pa na biso se monana apesa biso grâce wana. Siko bolingo oyo ya yo envers ye, oyo ezali kosalela posa na ye, ko abandonner yango te.
ata balakisi yo banzela wana ndima pasi pamba te liloba suka ekozalaka toujours epai ya nzambe. Liloba suka ekozalaka epai ya nzambe. Toyoka réponse ya nkolo na biso Yesu Kristo esika wana soki alobaki nini. Balobi boye ndenge Satan alobi ndenge wana verset 10 babi na Matthieu pardon toujours chapitre 4 verset 10 balobi biso boye. Jésus lui dit retire-toi Satan, car il est écrit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu et tu le serviras lui seul. Omoni Yesu alobi na ye longwa penepene na ngai Satana pamba te lobami okoadore nzambe mosusu te, kosala nzambe mosusu te. Wana soko olingo tanga yango tanga na mokanda ya Exode chapitre 20 bandaka ne bandeli okomona ete babake. Alors Dieu prononçant toutes ces paroles a dit, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne le serviras pas et tu ne le rendras pas de culte, car moi l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Donc, okoki kosala nzambe mosusu te. Soki oponi nzela wana olandi wana po zwa mbongo oke na nzela ya Satana yango moni mabota mingi ndenge na Exode 20 balobi nzambe akopesaka etumbu tina 4e génération yango moni ntango moto atiki mbongo wana oyo akoremplace wana bakolingaka bakota kaka okontinue kaka na nzela wana po okontinue koliaka mbongo wana oyo. Donc allez ekei tina 4e génération o nzambe pa ya nzambe 4 générations ezali période ya 400 ans sitote yango. Nzambe alobaki na koko na biso Abraham ete libota na ye kokenda na bowumbu pendant 4 générations basalaki 430 ans. 30 ans wana ezalaki ntango oyo Joseph akendaka kotekama na Égypte avant libota ya Israël elanda ye na kati. Donc génération moko pa ya nzambe eza période ya 100 ans. Alors okende ti mokolo nini amoi ke bato oyo baza na kati wana mosusu baponama bayamba Yesu mpe badelivre famille wana. Soki te bokei na bowumbu okei na nzela ya Satana pona nini? Pona posa eloko ya kolia. Pona nini? Posa ya bomengo ya mokili oyo ekotikala olona oyo ezali ke ndenge alobi je suis le chemin, la vie et la vérité. Donc vie wana ezali vie éternelle oyo akopesa yo oyo ezali soko ozwa yango moto moko akokobotola o vie wana te. Na yango na mokolo lelo oyo nyonso ozali kolanda kokima nzela ya nzambe te ata pasi nini eyeli yo pamba te tentation ya Yesu tozali kotanga ezali mpona kona biso Yesu te, ezali mpona yo na ngai oyo toponi nzela ya solo, yo na ngai oyo tondimeli koyamba kona biso Yesu Kristo comme Seigneur pe Sauveur, yo na ngai oyo tondimi tosala la volonté ya nzambe nde biso tokokuta na makambo wana ya ndenge na ndenge. Soki otangi na suka réponse ya kolo Yesu tanga abi na ye retire-toi Satan oyoka na verset 11 ya Matthieu chapitre 4 omona balobi alors le diable le laissa et voici des anges vinrent auprès de Jésus et le servaient. Omoni Satana alongwe akei na tango wana nde ba ange nzambe nde baye ko servir kona biso Yesu Kristo oyo yazalaki nango posa ndenge yo po ozali kolanda mokolo lelo soki otelemi na makambo ya nzambe otelemi kaka na esika wana ata pasi ata bamemi yo na nzela ya mabe yo boyi kokende na nzela wana na suka liloba ya nzambe nde mutu ekozala na ntango wana liloba lokola ezali Yesu okomona nzambe akoya kotinda baoyo ya ye pene na yo po ete baservir yo po ete olongwa na pasi wana me kobosana te mama na likambo ezali ete moto akovivre na ye kaka na lipa te kasi lipa oyo monene ezali eyali maloba nyonso yali kokuta na monoko na nzambe na yango tokangama na nzela ya nzambe totosa mibeko na ye tobatela yango po ete tomona bokonzi ya likolo tosukisi bongo tika ete nzambe na lola abikisa biso. Merci.